Video oyo parce que on a vite compris que le moment est arrivé. Biso toza na mafuta oyo toza nango awa, ndenge toza koloba awa, toza na kati ya zamba ya Luzizila et tozali kopesa bino onction oyo Nkolo apesi biso. Bisika bozwami ba difficulté nyonso oyo ezali kotelemela bino, tika ete Nzambe ya lola alongola yango par le nom puissant de Jésus. Ba blocage nyonso oyo etelemi likolo ya vie na bino, Nkolo ya lola alongola yango par le, longola yango par le nom puissant de Jésus. Bandeko nyonso bozali ko soutenir ministère oyo, bozali ko soutenir libota oyo, Nzambe ya lola apambola bino makasi. Nzambe vraiment azongisa ya mingi. Tozali kopesa bino annonce, bandeko bozalaki na posa ya koyeba, boyebisaki biso toluka esika oyo tokobanda kosangana, pamba te boza na posa ya kosoutenir mosala na Nzambe. Nzambe ya lola asali ete tozwi esika. Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka, tindela nga banjelu. Shalom, shalom, Nzambe apambola bino. Ezali ya bino évangéliste Elonga. Libota na Nzambe nayebi ke bozwami bisika nyonso bozali partout dans le monde. Bandeko nyonso bobengaki biso mokolo na lelo jeudi, boyebi ke lelo ezalaka mokolo tozalaka na zamba na libota na Nzambe koya koluka Nzambe na profondeur pe na mozindo, mpo na kobondela mpo na libota na Nzambe, mpo na kosunga bandeko baza pe libanda ne bandeko baza na kati na ba problème toza na yango à tout moment. Satan azali koluka kobundisa biso. Ndomoni lelo oyo toyaki awa mpo na kobondela, e Nzambe ya lola asali biso grâce, apesi biso ba révélation oyo tokopesa bino pour bientôt, même na niveau ya mateya, mpo na koyeba kosunga libota na Nzambe. Bisika bozwami, tika ete Nzambe ya lola apambola bino. Soki to accepter ya kosalela bino video oyo, parce que on a vite compris que le moment est arrivé. Biso toza na mafuta oyo toza nango awa, ndenge toza koloba awa, toza na kati ya zamba ya Luzizila et tozali kopesa bino onction oyo Nkolo apesi biso. Bisika bozwami ba difficulté nyonso oyo ezali kotelemela bino, tika ete Nzambe ya lola alongola yango par le nom puissant de Jésus. Ba blocage nyonso oyo etelemi likolo ya vie na bino, Nkolo ya lola alongola yango par le nom puissant de Jésus. Bandeko nyonso bozali ko soutenir ministère oyo, bozali ko soutenir libota oyo, Nzambe ya lola apambola bino makasi. Nzambe vraiment azongisa ya mingi. Tozali kopesa bino annonce, bandeko bozalaki na posa ya koyeba, boyebisaki biso toluka esika oyo tokobanda kosangana, pamba te boza na posa ya kosoutenir mosala na Nzambe. Nzambe ya lola asali ete tozwi esika, tozwi esika e tozalaka na posa ya lisungi na bino. Soki omoni kokotindela biso ne fût-ce que 2 chaises ekosunga biso, okotindela biso mwa panier ya offrande ekosunga biso, okotindela biso ata kichakachaka mpona kobeta kaka mpona kokumisa Nzambe ekosunga mosala na Nzambe. Botala ndenge bapagano basalaka. Soki ndeko na bango mopagano aza kobeta concert, bango nyonso baye na nsima, bamati na podium, basombi na babillet ya cher likolo ya podium, azobamba mopagano mbongo mpona kopesa gloire na maître na bango Lucifer. Oyo ezali mosala na Nzambe. Soki omoni ke eza important mpona kosunga l'œuvre de l'Éternel, Nzambe alola kozanga te kopambola yo. Toza na kati ya obligation te, toza pe kosenga lisungi epai na yo, pamba te ozali mwana tata na biso, tozali koappartenir na yo na royaume moko. Lokola Nkolo akoki kopambola yo d'une manière financière, kanisa libota na Nzambe, pamba te libota na Nzambe eza na posa ya kobika na nsima ya bozwi oyo Nkolo apesi yo. Nayebi ke soki Yesu Kristo azongi te, tokomona na mbala ya nsima. Topesi bino bambote ebele, tolingi bino mingi. Yo moto oza na ba problème, kozanga te kokomela biso, kozanga te kobenga, pesa requête na yo. Libota oyo bozali komona lelo toye mingi te, oyo nde ezali sélection Nzambe asalaki mpona mokolo ya jeudi ya lelo, mpona koluka elongi na Nzambe. Toyaki lelo mpona koya kobondela. Okomeli biso requête na yo, otindi yango, bandeko oyo toza na bango, nga nazobenga bango ba soldat kati na Nkolo, bazali kobunda bitumba na Lucifer na ba adepte na ba kolite na ye. Tokokota pe likambo na yo, tokotia yango na mesa ya Nzambe. Nzambe ya lola akokitisa ngolu na ye pe okomona loboko na Nzambe. Botikala malamu, bozala béni abondamment na kombo na Yesu Kristu. Topesi bandeko ata mbote na mosika, ne fût-ce que tolingi bino mingi. Nzambe apambola bino, bopambwama, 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 bopambwama. Amen. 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 Donc ye na mosala ya Nzambe. Voilà pourquoi tosenga bozala béni na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Posa na nga eza yo, ndoto na nga eza yo, nalingi yo na motema, zala na nga tina suka.